Coucou la famille, bisoye yo bandeko toye lisusu, ndenge ka to lobaka bonjour ou bien bonsoir selon R oyo ezali koya kokuta bino. Donc kolala kolamuka bandeko ezana ngo habitude te, ezaka ka grâce oyo nzambe apesaka na biso bana na ye. Bandeko nanga ilelo mama ana memeli bino eloko mususu te. A memeli bino ka bandeko viande. Oyo bandeko bozo mona ezali bongo viande na biso. Oyo. Eza viande na biso toko sala yango kamundele. Kamundele. Oyo ya batiche. Siko bandeko, eloko nini siko toko sala, toza siko yoko sezone yango. Nako sezone yango bandeko, toza na biso na biloko ye bele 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 te. Awa bandeko tozali na muskadi na biso boyebi deja lolenga mama ana na ko rape yango nazali na kibi machine nga bandeko boyeba ke bepis ezape ko dependre na quantité na yo oyo ozali na yango ya viande c'est ça ezate ke ya chaki sisi e ya chaki seti ya chaki witi yo poza na quantité wana c'est ça le problème alors bandeko nazali na olive oui oil nangai donc olive huile na kocha yango donc l'huile d'olive plutôt na kocha yango nazali pe na vinaigre nangai vinaigre ezali viande kocha na oyo ya chocolat ya pembete cha oyo ezaneti vin ekozala malamu mingi mais ce qui pozano na oyo ya pembe c'est pas grave mais na osepela mingi repana repesa la kana lolenge nango cha oyo ezali ya couleur ya rouge sala yo bien tozali na aroma na biso jimbo aroma donc aroma oyo donc ba mixé ba nini ebele ba ai biloko ebele matungulu eza mixé na kati mais tomona ka misusu ezali ya chicken misusu ezali ya boye donc c'est un peu ça sikoyo tozali na tangawisi na biso ya poussière o to benga ka bongo njinja yango bandeko na bandi ko sala nini na ngai bomoni bino nyoso bien bandeko na che njinja na ngai na che yango na kati ya biloko na ngai bino moko bomoni pona na sala ko mixe yango siko bandeko nazali ko kamata bandeko na ngai nini na ngai aroma na ngai nazali ko chapona ko mixe boke ba bandeko biloko yo ezalaka na mungwa na kati na cheka ka lutu moko bomoni lutu kako yo tomelelaka supu bandeko na che yango moko na kati soko che ya ebele yebake eko bebisa yo na longwe wana bandeko ngai yeyo na fongoli vinaigre na ngai yango yo na che ndambu na kati yango bandeko na che ndambu bomoni ndambu ya vinaigre oyo eke joue role ya kolembisa misuni na biso alors nazwi nini lisusu huile nangai huile d'olive bandeko nazwi huile d'olive yango nazotia yango yo nazotia huile d'olive nanga bandeko lokola ezali ya ndenge tosopaka te ezobima na fiere nyonso ya pression yango bomoni boye bandeko na cheche kamwa huile na ngai ndambu bomoni sikoyo nini nalingi na sala sikoyo nazokamata bandeko muskade nini plutôt kibi maji bandeko kibi maji na ngai nyonso bandeko na ngai nazali kochia nazali kochia bandeko kibi maji na ngai nazali kocha yango lulenge kaka tolobaka mwasi yeba kolamba ezali malamu mingi
Posoki bandeko ozali koyeba kolamba te. Ezaleli yo pasi makasi. Mwasi yeba kolamba. Ezali très important. Bomoni bandeko nangai kibi majina nga nazo cha yango plasi mokote. Tangu nazo cha yango nazo panza. Plasi nyo sotu. Ona ezu waka. Alors nakamati bandeko. Ndenge ba msuba lobaka. Viandi. Viandi ba sezona gango penza mingi te. Po eko sila gu boye boye. Ndeko. Po sezono e loko. Ezalaka très important. Mais yo moko kaka yebela. Yebela ka ndeko. Bomoni na tche mingi te. Yango yo na tche kaka katikati ya kibe maji. Na tiki ndambo. Siko ba ndeko nanga oyo. Aïe na biso. Souvent na tchaka aïe ya poussière. Na babiloko oyo ya kotumba. Mais na minute yo lokwa na wute kotumba bandeko na nga itaba. Donc c'est un peu ça. Yango bandeko. Nazo continue. Po na nga yi epe sa bez, epe sa tsunga. On a tchaka ya poussière, mais ya poussière na minute oyo esilingai. Mais na zali na oyo ya ya mbuma oyo ngutu ezali ngutu original na zana yango. Donc rien n'empêche na tchela nga ya mbuma oliena kendeka magasin unique maka pona ai po biloko na nga nyoso na zana ona ina bandeko na nga ko kendaka magasin po ne loko moko Ekota nga penza mingi te. Donc ndenge kato olo babandeko nga koyeba kolamba ezalaka malamu. Oyo tozo lakisa kaka ezali premier parti Eza premier parti. Toko lakisa bino lisusu parti mususu. Po fototika yango. Fototika yango penza. Yango yo bandeko ndenge tosali sikoyo ngai oyo. Bomoni. Na bandi na ngai ko balola. Nazo balola bandeko na ngai. Begredia na ngai nyonso tu. Oyo na wuti ko lakisa bino. Bomoni nazo balola yango. Nazo balola ngo e balola ma bien très très bien. Lolenge kaka tozolo bana bino bandeko mwasi yeba musala bandeko. Moi si yeba musala la kisa penza ke ozali digne na société mama ana lolenge ka boyebelie asala ka penza ba biloko ya mike mikete bande kwa sala ka penza biloko ya mike mikete po biloko ya mike mike e sala ka ye ka moko koso po tango fami eza fami moko nombreze e sengeli pe biloko esala ka ya malamu pona e jouer role na yango donc c'est un peu ça bandeko bomoni donc c'est ça e balola mi kitoko makasi très bien mutu fo yeba pe ba mesure na yo mais soko yebi mesure te bandeko ndenge za boye okoki pe na koki ko sala musapi muke boye na lutu na meki yango pona na yeba bepisi na ngai ekoki ubie bepisi na ngai ekoki te donc c'est un peu ça mais ngai bomoni na mekite pona na yebi deja ndenge za boye ebalani esali bien mais eloko ya mutu ya nini tolingi koloba ezali te ke ndenge osali kaka boye mbala moko yo obanda kwa chene yango na moto. Non, obanda kotumba yango, non. Donc, ndenge na sali boye, na kokanga yango bandeko. Bomoni, na silisi na ngayi kotourne bien, na silisi bandeko kosezone bien, bolimbi sa bandeko na ngayi bakoko yo, lelo ba yelinga wa donko zo loba neto zo loba te. Bazo sala makelele, oba yebiteke ngayi, nazana filmage bandeko ndenge na sali boye sikoyo yangoyo
bomoni na kangi yango. Soki osali yango na butu, ozeli tina tongo. Soko osali no yango avant, eke vanda nango ndambu, apre osali yango, c'est pas grave. Bomoni bandeko, na kangi yango très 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 bien, na tiki yango. Na tiki yango yango yo, e beta nango kamwa, quelques heures nango, e vandi nango, pona bepisi nanga yekota, apre, toko koma na deuxième partie na biso. Merci beaucoup bandeko nangai. Coucou la famille. Tozali ko continuer. Lo lenge kaka to lobaki na bino bandeko. Bomoni viande na biso e vandi. E vandi penza viande na biso. Sikoyo bandeko yangoyo. Ba tiji na biso o to bengaka mbanzi ya kamundeli. Yangoyo bandeko tozo lakisa bino. Siko biso yeyo, ndenge tolobaka, mwa se sengeli na yo bopeto e renye. Potango za bopeto te bandeko, ezali pasi mingi po na yo. Tala siko yo. Oko lata gan, ba gan wana mingi mingi to lata wana ba filmage. Na logique de choses bandeko, to lata ka ba gante. Donc, c'est ça, mama ana lingaka azala naturelle. Donc, c'est un peu ça. Bandeko tozo la kisabino lo lenge nini tozo salela. Nazui viandi nangai, natye, nazui. Oyo biso nyosto yebi yango, natye. Siko na osala nini, na kuzwali susu viandi na ngai, natye. Bomoni, sempe sa. Siko tango nazo sala, na osala nini, na bombi muke. Na bombi muke tishi. Oye, zate mutazo kote na munoko. Mbala moko azo linga, a zoka, eza malamu. Tetango salibu e bandeko, oche yango pembeni. Na zwili susu bandeko, tiji mususu nga yeyo. Na che yango. Alor, na zwi sikoyo, bomoni lolenge tokate liba matungulu na biso ndenge zaleli na che. Na zwili susu, na che. Na zwi viandi, na che. Na tche bandeko nangai. Lokola na tchaki ya rouge. Po na kaka esthétique tu royo na kuki ko tcha nanga. Tuko mi ya jaune. Tuko moko ko tcha rouge rouge. Tuko moko ko tcha jaune. Lo lenge o linge leli. Na zwili susu bandeko. Nini na biso. Musuni na biso na tche. Sempe sa. Bomoni. Doki se sa. Aparu wana bandeko. Na kosala. Batiji mususu na kosala yango sa vegetable oyo. Pepper oyo. Poivron plutôt na pepper na anglais. Poivron. Toza na bana misusu bandeko. Balinga kana bango. Balegimi oyo te. Donc ba poivron oyo te. Bomoni. Sempe sa. Na cheka ka yango na yango. Doki na kokabula. Misusu na kocha. Miloko oyo menazana mwana moko ye alingaka na ye ba poivre oyo te alors batiji na ye na kocha yango kaka bongo sans poivre mais soki ya feti bandeko tuchaka na biso poivre te nyoso wana ezaka ka ba dépense kusala yango lolenge wana alors yango yo bandeko na che yango. Nazui, litungulu na biso bandeko bomoni na tche. Nazui ya rouge bandeko na tche. Na kamati lisusu. Musuni na biso yangoyo na tche. Lokola na tcheki ya rouge po na kaka esthétique. Na tche ya jaune. Bomoni, nazui lisusu bandeko na ngai. Matungulu no kabolaka kabolaka. Lokola biso to linga yango mingi. Bomoni, nazo tcha dede moko mibale. Na che yango, focha na katikati. Posoko che yango na katikati te akoki kokoya. Donc, sempe sa. Bomoni yango yo. Donc, lolenge oyo, to lakisi bino. Alor bandeko, kamundele na biso oyo, toko lela yango bandeko na pomme de terre.
Alors, pomme de terre, na biso bandeko toko sala système moko boye toko laksa bino yango yo bomoni yango yo mama ana big family famille nombreuse na che yango na moto ndenge ka to sale la pomme de terre boyebi na sokoli yango bien na che yango na moto na che mungu kaka ya muke po ekota ka na kacha misuni na che ye beletenga moko na yebi le pourquoi na kolakisa bino yango wana na che ya mesure donc à suivre bandeko na ngai. Merci beaucoup. Coucou la famille. Bien, coucou la famille, tozo continue. Ba kabri na biso beli kitoko. Sikoto ningi to la kisa, ndenge to kosale la pomme de terre na biso po na bo comprendre. Famille bomoni, oyo plateau na biso, na tie papier, aluminium to benga kabandeko, ngaye yo na tie kamwa uile, bomoni, sikoyo kamwa uili o na sena osala nini, nabandiko pakolango. Nyonso oyo pona nini? Nyonso oyo tozo sala pona pomme de terre na biso. Ekanga mate na se. Ekanga mate tango ezobela ekanga mate. Donc yangwana bomoni toche uili. Bomoni topakoli uili na nyonso. Sikondeki topakoli uili. Sikoyo tolingi to banda kocha pomme de terre na biso na kati kuna yango yo bandeko tozali sikoyo ko tcha pomme de terre na biso na kati ya nzungu bokomona ndenge tozo salela bandeko na ngai lolenge kaka tolobaka mwasi mwasi yeba kolamba mwasi mwasi yeba musala. Donc, ko linga te pomme de terre na yo, akoma penza tina suka soki ndenge nini lero zo tchango e panzanaka, ezali malamu mingi te. Beli sango na ndenge ya modera, somoni neti oy, atombe victime me, ako lia manayi. Me tango zo sala, ko linga te niyo se tombe yo victime, eko zala mabe makasi. Donc, ezala ka, mi bimba ndenge bozo mona boye ekozala malamu mingi. Tozo continue bandeko. Tozo continue toujours. Kame mi bozo mona par accident moko ane salami ba pomme de terre na biso ezali nyonso tu mi bimba. Do mukolo boko linga bo meka yango bandeko lolenge boye. Soki ozana yona misala kosala te. Ozo tala penza lo lenge oyo yango ezo kende la penza. Kobeli sa yango penza komili fo penza te. Kwe sala yo bie makasi. Kwe sala yo bie. Yoko zala malamu mingi. Bozo mona toujou. Bandeko tozo klase. Tozo klase pomme de terre na biso. Yangwana mwasi foye ba musala. Po esala yo bie makasi. Tango yebi musala te bandeko. Eko zala pasi pona yo. Yango yo tuju tozo bongisa. Tozo bongisa bandeko nangayi. Bomoni sempesa. Plato na biso yango yo. Tozo fofile kaka. Pona tozo waka mo espasi. Kona kamo moko, akoki lisusu kokota na ye, akosala bie makasi. Tala oyo bandeko, bomoni akoti kitoko mingi te. Menandere tozo fofile, yeko senga akota bie. Siko nini oto lingi kosala awa, pona bokanga. Oyo ezali bongo papa chef na biswe loko msusu te papa chef. Raison pour laquelle na chekika mungwa muke, tangu nazali kosala. Yango bandeko, bomoni tekniki, kaka papa chef. Kaka papa chef. Tozo beta ye. Likolo ya pomme de terre na biso. Tozo beta papa chef na biso. Bandeko ko sopa. Soki ya bandenge nini te. Boye bake papa chef aza saver. Papa chef mungwa pe.
azalaka na mungu soke leki mabe makasi. Siko lo lenge oyo to sali boye bandeko nanga nini o siko to zusala. To kamati siko yo. Pom de terre na biso bomoni. To tche yango na kati ya four. Nenge to tche yango na kati ya four. To sali nini? To kangi yango. Siko to sali nini? To fongoli. To fongoli bandeko four na biso. Yangwana siko yo ezo sala biso finissage ya pomme de terre oyo bandeko soki otokisi yango ole yango ekozala gumu susu par rapport ya lolenge pe o to sel to saleli akobakisa lisusu guya makasi lisusu koleka ke oyo atokisi kaka bongo c'est pas en fait to tie papa chef to kotisi na four. Abimisaka lisusu gumoko lisusu ebomba maki ya bien lisusu bandeko. Yango ebe strategi tozo laki sarabino pona to varia kaba guna biso mutakuki ko lia kakaka guye moko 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 te. Kaka na pomme de terre okoko zala na basorti ebele ya kosale la yango po zala na variete ya bagu. Doki sempe sa bandeko. Donc to komi presque na suka. Merci. Bien la famille, si koto comme une étape ya kotia viande na biso na four. Lo lenge boye pe soko lingo sala no na makala bandeko oko sala. Eza na problème ite. Mais mama ana kimi na emu sala na kena ngai na four. Alors na four na classe nion soto bandeko. Ngai yo bomoni na zwili susu. Nini nangai? Huile d'olive nanga bandeko. Nazo fina yango na mbanzi. Moko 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 bomoni. Nazo fina yango. Huile d'olive nangai. Nazo fina yango bandeko na mbanzi. Moko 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 moko. Po esala ngai bien makasi. Alors nasali nini? Nakotisi yango. Bomoni na sena biso oyo. Eza na mai, bomoni na che mai, pona edoze moto, edoze yango, yango yo, na koti si na kati, na che oyo, yango yo. Alors siko yo, nazali ko sala nini, ko pelisa four na biso. Nazo pelisa four na biso, da l'entretien pe nazo sala boye, pomme de terre na ngai kuna, ezo toka nango. Ezo toka nango ba mama, doki se mpe salo lenge kaka, oyo moto alingele laka, sikoyo oyo, kocha moto ya makasi, makasi, makasi te, po eko sala yo biente eziki sa viandi na yo. Cha moto moko ya normal ko zala prese te, ezo belaka nango malembe, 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 po e sala yo malamu makasi, po na e derange, viandi na yo te, na munoko makasi, me, na miso zo mona ebela no me tango che moto malembe malembe yangwane ko facilite yo bandeko viandi na yo ezika te pe ebela na ndenge moko ya malamu da latre ta koto tozo tumba da latre ta pe tozo tokisaka pomme de terre na biso. Merci beaucoup. Coucou la famille, merci bandeko nangayi. Yango yo finissage na biso bandeko, finissage na biso ya repa na biso ya lelo kamunde lende makambo bandeko. Balamba kakaka e balia kape kaka. Antuka bo meka viandi o na molimo boko sepe la makasi bandeko nangai. Pomme de terre na biso modalite to lakisaki yango wana bomoni yango. Alors nini na biso pe kabri na biso to lakisa ki bandeko modalite na yango yango oyo bomoni yango finissage nango. En tout cas bandeko toza ko se vantete kabri moko meki yango na munoko sepeli nango makasi. Pomme de terre meki yango sepeli nango makasi bandeko repa oyo tozo pesa na biso yango kana na bavra bone. Oyo bazo soutenir preparon ou tongo midi po kwa bandeko. Tozo pe sango epayi na bango. Raison pour laquelle, tozo lo banabino kaka, merci beaucoup nandenge bolandi biso. Topesi mama Arli la grâce, merci beaucoup.
Maman na biso bio, merci beaucoup. Maman na biso bio lendi, merci beaucoup. Maman na biso nounou, yaya patience, merci beaucoup. Yalola, merci beaucoup. Maman na biso GG, merci beaucoup. Maman Micheline, yango yo kabri na biso bolia yango na molimo avec appétit. En tout cas, ya mode, merci beaucoup. Kabri na biso yango yo. Ya Jari, merci beaucoup. Ya tonto et ya tonto azali ko soutenir maman na ye moi na yakine. Merci beaucoup. Ya na biso Joseph na pasteur na biso na Kwilingongo, pasteur Antoine, merci beaucoup Nzambe aleka na komona bino. Ya Tina, merci beaucoup Nzambe aleka na komona bino. En tout cas ba oyo na lobite talakaka choix ezate to koloba yango mbala sima ya prudence ba kabri yango bana ba sepela makasi modalité yango oyo donc c'est un peu ça oyo muta lingaka ba vegetable lité ça zui ya ye déjà ça kei fasa kaka awate donc c'est un peu ça biso to tikali to lingaka penza na ba biloko yo penza yango ne tikali pona biso bandeko soki Jésus-Christ azongite toko kutana na bino lisusu na numéro mususu. En tout cas ba merci na bino ba baba ina bino ezalaki bongo ngai servante na bino mama Anne merci beaucoup.